Elengi Sabino Mbokelengi. Merci beaucoup batata ba mama obolingaka émission ya libitre ya peuple Nzambe apambola bino ba abonné fidèle nyonso ya Elite Télévision coup de chapeau na fidélité na bino na chaîne na bino Elite Télévision bolingaka ngo mingi bozali ko s'abonner pe bo continuer ko s'abonner et ko sala biso kitoko makasi biso bokotika la pe de suite biso pe tozana fier na bino puisque yango nde ezali ko sala lokumu ya télévision na bino yebisa papa yebisa mama ke arbitre abandi masolo ye wana zali wana actualité etikali dominer na mafingi oyo ezali kolekana na ba télévision nyonso ya Kinshasa contre muntu moko ba chômeur nyonso ya PPRD lokola bazalaki na musala te bazwi musala ya kosala ba chômeur nyonso tout o bazalaki na misala te bazwi misala na bao kabila bengana na bao kabila yambaka su na telefone te bazwi misala tu royo contre muntu moko awo bako finga bazwa tata na ye bafingi bazwa mama na ye bafingi bazwa personnalité na ye bafingi bazwa mwasi na ye bafingi ba mususu bako landela ye butu moi tina quartier akovanda ba mususu bazolo batoko pasole milangi toko sala de boye bisangana boza banani boza suna makasi te bwa lokola bambwa bozangi minu na munoko obimbwa so azana azangi minu na munoko mais so timbeleka munoko ezana minu te yo koma okoko telema okende olobake ozolukisa mutu ozana milangi ozo sala boy eza gitu normal te mais eloko nazolinga awa bino ba fidèle abonné nyonso tout obozali na Elite Télévision to partager idée to landi émission biso nyonso tout monde mobimba siko problème eza awa o nga nazo comprendre te bino pe boko faire comprendre nga puisque ngai naza villageois mingi na comprendre te na ebite lingala so elika kingai place wana l'air basali émission muntu wabimisi terme na munoko wana likambo eza te ne pe likambo eza te na katikati wana likambo eza te puisque kotelema kovanda likolo ya plateau ya télévision kofinga mutu bandi olobaka ke mutu o azanye mutu azaboy eza eloko mususu na eloko mutu aprononce na munoko na ye mutu alobi ke oyebaka ke ozalaka libumu munene nga nalobi ke seke ndenge olobi wana naza bongo nayebi te bino ba professeur na biso ya bosala licence en droit bino bato boyebi ba juriste de formation bomeka nanu ko boyingola nanu eza nini bozwi misala osala uto bozomela chikata na bombe na agene ezosala bino baturbatur pona ko intimider moto omone na mboko oyo twana makambo mibale oyo elengisaka congolais makambo mibale ezali likambo ya liboso ezali oyibi mbongo ya peuple congolais likambo ya monene likambo ya mibale bakuti yo mutakala olali mwasi ya bato makambo elengisaka congolais yango wana eza na ba injure mususu oyo leta ndimaka te oyo leta soki ayoki obimisi esengeli bakanga yo awa siko bino bokamati gato na nyei botie bolengisa mutu 1000 contre soki boza million contre muntu moko na njimike busemba azalaka star na za njima te pona mona pesi batu misala seke eloko toza nango na Congo yango wana oyo nyonso busemba luo bakao nano botikala koloba ngo te mais oyo lokola na yebisiyo na bawoyo na baba mususu na banani kutanga kutu bakombo na bino nazomona ngongele na ngayo nazoka kombo na natanga yo pona matisa yo lisusu tala ye kuna ezanin tobenga ngoni acharnement contre muntu moko bokoka wa makasi ozela makasi
oh fukama senga pardon bino bokanisi ke lokolo bo intimidaka bato na ba kofi na ba nani oh bokanisi bato nyonso bazala kabongo mais non tous la sincère bitumba obozo bundisa Christian Bosembe ezali puisque azali ko soutenir institution à chef de l'État ko défendre ye butu moi tellement boyeba ki azamuluba te les sel mungala oyo atikala telema na vérité oyo alakisaka batu kozanga koyeba oyo alakisaka na bato batanga baza ba juriste mais azongisaka bango na nzela guerre na bino yango wana o boza contre ye aza lokole muntu atambolaka bozoluka ye butu moike hey mukolo tokozo mais muntu soka aza mwana nzambe bokanisi soki nzambe aza na mutu ata boche mitambu ya lolenge nini bokomona ye te eloko ezongete ngai zukulopeta ngai nazo comprendre te ozomona na bato batangi bazoleka na batelevizio baloba bilobela ngai namoni kaka muntu azoloba bombe otali muntu mosusu misisa ezobi ngabi oyo penza pardon c'est que bato nyonso oyo bazosoutenir Tshisekedi à 100%, il faut bolukela bango makambo, il faut boluka n'importe quoi. Bokei plus loin, bo déshabiller tata ya mutu, bo déshabiller, bolongoli bilamba, bolobi, bo simbi mwasi, bo simbi kotoy. Oui, bastara bazalaka bongo balandelaka vina bango, coup de chapeau. Tozui Bosembe toche awa, tozui bino wana toche boy. To banda koloba ke Bosembe ye, bino ye. Est-ce que boa penza na mayeni so ba pesi bino ka ba papier, ba bandi ko poser ata ba question ba répondre. Ba pesi bino misala, bozui misala, Bosembe pesi ba tu misala oyo déjà bazalaki na misala te. O pesi bango misala na communication mikolo yo ba plateau de télévision na yebite na ba plateau. Est-ce que na ba plateau de télévision bana na biso basi na biso baza na besoin ya koyoka bilobele nyonso boko leka na ba télévision awo ba journaliste boza wapi oyo penza botangela métier na bino l'air ba kozwaka tata ya moto ba cheye boy ba déshabiller ba longoleti ba lobi azaboy bazui mwasi na ye basali boy ba bandi ko détailler moto mais bino mo déborder koleka na langage moto a utiliser ngai na yebite tozwa terme wana soki nyeyi wana tokende na université tozongela na droit oto toke lukute za mabe mais toke kata na justice toke na justice toke na procès puisque na yebike batebene baza wana ba avocat o bazalaki na misala te baza wana ebele aona olo ba mususu pe azotala ngalo bitala oyo mboka cheko finga lisusu oloba nini ngaza kunete ngaye biso na bote mena Kinshasa pona kozela kongole fo bote magana Kinshasa na wuti mboka na ye na nzela camion na masuku après okoloba lisusu nini zwana ngai changa ikuna yele yo mobondo yoka mais ça passe na Congo ya lelo comment bokoza la bino majorité ya bato bo sali acharnement contre muntu moko Bosembe aza ya Nzambe vie ya muntu ezalaka na maboko ya Nzambe Nzambe nda yebaka destin ya muntu tangu lelo yoko yako yebise biso kaza mwana musala ya kingani ali akamanja kaboyi azo sala boyi po aluka musala aza na musala te aza na musala tangu abandaki chaîne na ye oyo lelo ba yebi monde mobimba les chaînes ouais leki tous les chaînes awo média en ligne oyo ayo sege leki yaka na pièce contre pièce totale ba mindele ya YouTube muntu asala YouTube abenga ko Bosembe le millionnaire siko yozo yebiseka zo manja zo luka musala wat azande dara musala wesila ka mandate yozo lo bake muntu azo manje pa ya nani aza ko soutenir institution ya chef de l'État o ya malamu alobelaka yango o ya mabe alakisaka ya mabe yango ya bolamu yango
bitumba na bino boluka bosomba yeti na ba groupe na bino wana pour soutenir batu na bino wana bokoka te tangu bomoni ke esimbi te bobalusi manduki bolobi ke ngonge koki wotokolakisa ye minduki nyonso bachelaka mwana nzambe ebalukaka soki ebaluki mpo na yo yo ndoko pasko otikali muke omoni moto wana asote mais lere bozoloba bilobela bomoni moto atikali nye akotala bino atikali nye tolobaka ndenge nazoloba peke moto atikali nye seke eza nyei nayebi te puiske mangale na bino wana nayebaka yango bie te poso moto alobi nye nyei tobie nye mboka elengi faki oza problème sérieux tala bachômeur bozwi misala bachômeur mwana na tata mosusu boye atelemi alati veste alaki mutu na ke musala mais akei na plateau mpona kende kofinga mutu mutu yango bozofinga azata kuna te atikala ezotala bino kaka boye orépondre imbécile par le silence yango mais ngai na koti makambo oyo botuna ngai na koti mpona nini naza le seul villageois kasayen oyo nazali kose prononcer kolobake na kosoutenir Bosembe mpona nini puisque Bosembe azali le seul mutu oyo azali kosoutenir institution ya mboka na biso chef de l'état le seul mutu oko défendre bavaleur ya bakasayen ya mboka na biso sikoyo bitumba ya Bosembe za Bosembe booluka te bozoluka nde biso yango wana nga mpe na koti yango na nko puisque mutu tango azali malamu azosala bola bozela te akufa po boya na fleur boya kochele non il faut quand même l'air mutu akotambola na bomo ebolakisaka te asalaka ya malamu nani asi atelemi aye koloba na Bosembe tala mosala ozali kosala eza malamu boye c'est que émission wana ezalaki déjà bien préparé bozelaki yango mabongisi na bino bozelaki yango ale lelo star kozala star kitoko mboka il faut délivrance ya makasi pasteur ya nguya faut botala makambo ya Congo mala puisque mitu na biso c'est comme si na bagaz tolia nazomona ondire to ana ba problème ya bambri na mitu ondire ba pièce mususu ekolongwa kana eza jitu normal te botika mwana ya batu équatorien avant yo kalisire boko salwa na ba équatorien ba osepel aza le seul mutu ko défendre valeur ya batu na Congo batu ba kolande monde mobimba na mindele na ba miyindu bazolanda bazo jeune wana lingalo bana tango bozali na mutu abayele mutu abwanya ale boyebite aza manja azoluka musala aza kosala boy bayebisi bino kazalaka na pasi alala kanzala ana pasi aza na batu mususu bazosala epa na ye bazozela bazobenga ye le petit dieu oyo pe azo apesi mutu boye mutu pe asepeli mais tango omoni ke mutu wana bosololaka na ye te oluki numero na ye bosololaka te okoti na nzela na ye ozwi ye te il faut leka siko na plateau bandi koloba bilobalo soki ozala ozovanda na ye ozolia na ye olinga oloba bilobalo eza nini botika motema mabe tokotonga Kongo na motema mabe te injure nini babimisi e Bosembe na éducation oyo bakolisele na tata na mama na na classe oyo atangi na éducation apesaka bato na plateau na akoko ndima kofinga mutu te il faut avoir mutu to loba na likamto prochain mutu likamto tala ke non asi afingi kingani afinga ki intel ba injure albimisa yango bo bimisa puisque musala na bino ezalaka ya ba vidéo le seul mutu bozo kosela makambo na moni bobimisi ba vidéo te ezaka kaye mais bokataka ndenge bokataka bobandi kolakisa biso ke non tala injiri ya liboso tala boy nzamba omona bino bakotelaka mwana nzambe likopa te okoya mukolo mususu olali boy jare na yo banda iner ti 6h nini oza kotanga kombo ya moto na mabe est-ce que na mboko oyo bato mususu baza ba intouchable bakotanga bango bakombo na bango te non boye bato na bino ba petit monsieur obolengisaka wana c'est tout otoloba te lokolo nazoloba boye osili sangai na kofinga ngai kutu banjire kotaka ngai te
na tambola likolo ba injirwa chaka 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 isiri ngai vina ngai ndenge na zabo vina ngai za na maboko ya Nzambe Nzambe nda pesa nda yebi destin na ngai tangu yozo finga ngai tangu yozo loba ke tala village tala lingala etenga est-ce que ngana za na besoin ko yeba ka lingala yebi lingala mutu muso yebi yangote biso ko to na mbushima tangu to sokolo to za ko benga lingala za munoko ya bamiyibi te to za ko loba toza ko loba terme moko boy na shiluba ke mwimvi wa mangala te soto yoke kaka na kokolo to monika muntu azolo belinga to bi alinga yibi te toza ko loba mais siko tango na ye na sali mo effort na ngana loba kata moke yo komisi yango lokola macher lokola anglais po so na ke na États-Unis na kuta mo la hankwa la kisini to yebisa bino ndengeli ne po bo comprendre mboko soki tozala ta océan ezala pembeni nga baba ndozoka ba congolais bakeba tubio na maya taji fois babimisi ba congolais otozwa alire ya mala pona niveau tozoko kendele ya bien te kona boko ko vendre kombo ya muntu moko popo bino bozo kanisa bozo kitisa bozo matisa ye bande ko nangana ko yebise bino bo matisi ko leka mwana na ya fongoli ka television achi abandu bono de bazo insidité tata na ye papa na ya fongoli amoni papa na ye wana aza na babokilo azali na batu azala bana mususu o bazala kola bosembe o baleki pe bosembe azala babokilo azala bandeko nani aboy ay babandi olanda tango bilo bozo sala wana na yo muntu ozoleka na ba plateau zolo lelo ebimi ata muntu mususu boya lobi non bolobi ke bosembe alobi boy OK ngai pe nazo poursuivre yo po ozo finga ngai tata ya bosembe na sali ya ye nini na kati wana o atikala ko zala ta chef du quartier te mais muntu zolo ba wana za atikala ko zala chef du quartier te muntu wana mukonzi ya baro mobimba ya Equateur azana mayele koleka o mwana musala ya katumbi nde muntu akei ko bondele ya lobi papa ya ko sunga ngai po da mayele ozana ngo to sala musala ngo katumbi apesa se katumbi azanzambe na mboko yo soki so muntu asala na ye vi na ye bongite po to boni bino nyonso kozana sima katumbi vi na bino se bongi mais boza kaka boza ba mususu mbebo kawuki eloko te mais mo bongi mat ezali nango eza lokola biso tango tozali ko défendre mokonzi ya mboka c'est que biso nyonso tozaka bazui toza bazui non na bobola na ngana vandi nango on dirait bosembe tango wa soutenir chef de l'état il faut que chef de l'état a créé le ndako ya mbongo abandi ko changer mitu ata zana mitu ata zana mapango akoyebisa mukolo kendo somba lupango ata so mutu akoyebisa bino ke bino bato boseka ngabo ya kotala oyo bapesi ngai eza vini ni wana bino tango bokanisi ba vina bino ya succès na ya boyo balobaka muntu abombana alikayo mayele finga muntu ridiculiser muntu mais lobi mukolo muso kukuta na busembe boyo olopesi bonjour mais ozobata na sima veste ya muntu moko boya latidi ya kato okomo yoka soni toyebi bino bakolo montage na mboko toyebi bino toyebi boza basuka ba grand maître ya ba montage bolinga ko sombera batu makambo ba toyebi bino laissez le régime obolukiti awa bokokiti ezaka ka idepes obo bimbisa ba video mususu wo Jean-Marc azotala ekenda wat to misala na bino boye boye po no kote utali muntu mususu boye batali yo sans forme batali yo kaka ndengo zawa ozo finga monsieur batelema kaka boye o atelemi boye est-ce que okokolo Zamba limbi sebino bozo yeba makambo salate bozo yeba makambo bozo salate et ça bien te faut quand même respect ya ba valeur ya bato teke na mboko to tekala kabunda asali boy bafingi kabuya asali boy bafingi mais c'est que bosemba asali boy tolobi na ba juriste bino bo ba juriste to ana ba maître avocat na katikati na bino na moni bato muso ba mibenga ka ba maître mais bozwa biloko wana botele miso bobi misele biso bopesi biso na article ya iloko ya terme wana ko ngana seri na ngai etide ya bino ya ba juriste wana te tu comprends makambo susu vraiment nazolo bela yango na motema mobimba ko bozwa ngolo tola ba black te na vi balingi mutu azali malamu te ngai ndenge nazabo nazalaka jalelo te nazolo bateke po balobi ona lo non
naza kolobango naza sincère na motema nanga mobimba nazo soutenir Christian Bosembe nako kondima te buzoba na mafingo bakofinga ye bakofinga tata na ye bakoloba boy non nazo soutenir ye puisque azali le seul mutu na bandeko mususu oyo lelo baza ko soutenir chef de l'état bana mibali wana ndenge bakofinga bango bafinga ka Bosembe bafinga ka Gili bazo finga Gili wana akufina ba enjir bobondisi kajombo yeyo akufi kajombo akei lokola bolobaki ke tokobanda kolandela bino moko yango wana naza kosenga na institution ya mboka na biso bandeko nyonso ya ba réseau nyonso ya sécurité procureur général mboko eza quand même mboko ya mibeko okoko ndima te ba individu balekaka na plateau bafingaka bato bana na biso baza na besoin ya éducation baza na besoin te ya komona bato mosusu bameli bombe bameli chikata na agene esali bango batru baleki na ba plateau babandi ko insulter non ba service ya sécurité bosala mosala na bino oza wana pona ko assurer sécurité ya motu nyonso atoza na kati ya état de droit ole ya ko insulter motu vaut mieux ko kende na justice bo porter motu plainte motu pe aye na défense na ye c'est tout ke ko banda ko insulter puisque biloko wana tango bato mususu bako yoka ngo ezo pesa éducation te wana conseil na ngana zali ko pesa okomona motu mususu tango na ko loba boy puisque alingaka ngai te afingi pe ngai okomi finga ngai coup de chapeau merci beaucoup tozana mokili un jour okobete lisolo na ngai te pa motu mususu to ana mboko tozo sala course te tozana tango kolanda schéma ya nzambe eza masolo na yelaki bino pièce contre pièce c'est que dossier yindi entre Christian Bosembe et monsieur Kabila ba PPU ebele ba telemi oyo ata Kabila yebi bango te Kabila sa teke politique avandi na ye avandi na kinga kati mboka elengi akolia biloko mais au moins bato muzo bazo milinga bala kisa Kabila ketolinga l'air Kabila tuna bino ke nani wazala ko telema liboso na ngazo yebisanga ke Joseph Kabila ozo sala mabe muntu moko te lelo tango atiki politique avandi na ye na kinga kati na bolingo la kisege bolinga kiye bozo lekisa batana bino pamba Kabila yebi bino te Kabila yebi bino batolukuta boko lata bilamba boy boko komande ko la kisaka Kabila yebi bino ayebi bino te batolukuta botika lukuta bakolo montage botika la malam mais na kaya banguna nyos ya Christian Bosembe bisika nyos bozali bovanda na bar bovanda na hotel bovanda place nini bomeli bombe bolobi toke ndoko sala boy sifle kanga bino eteye bino ale kanga bangu kwa isaba na sukani na bino mondela pesi bino carton boy likambo na bino na sifle na carton. Merci beaucoup, botikali malam, batunyo so bobetaki libaku ya kolande mpe ya libitre ya peuple. Mboka na biso toko tongango na unité na bomoko, kolongola mpe ko insulter. Ko insulter za bien te, ko finga na ya bien te, mais faut respect. Faut respect. Ce qui monte à inviter makambo ko ki mabino, ne faut pas ko lukele makambo. Botikala malam, bo continuer ko s'abonner, bo partager ba émission. Nzambe apambola RDC, apambola mokonzi ya mboka, pambola bandeko nyonso. Na caméra tozalaki na ndeko Gaël, na ndeko Jacob, na ndeko Badjo, bazalaki wana na montage, tomoni ndeko Neemi, bango nde balambeli biso makusa ke ebi makitoko. Pona lelo, nalala ta kolala.